Mbote ba ndeko balandi émission c'est mon tour nzambe azana bipai oyo bozwami pona kolanda émission ya mokolo ya lelo oyo ngai votre serviteur humble serviteur Dakin Boka na présentaka tous les dimanches à 16h05 et mercredi à 13h05 pour la rediffusion lelo toali na songo ya koyamba Moussa Nzambe le pasteur Jacques Reobot représentant topé visionnaire ya église Elim Ngolu Yasika na yeto kolobela kaka bonzambe ndenge to mesana kolobela kaka bonzambe mais na thème moko ya motu ya ndeko bimisa lelo oyo titre ya thème yango to thème yango ezali le fait étrangers dans l'église donc makam oyo zo ka kati na église et to ali ko remarquer na kati église kaka ba chrétien nde bazali ko komi lelo ko combattre église kaka ba santu oyo to benga ba santu na kati na église bango kaka baye na balibanda kati na église ko fingana ko tsola ko tongana ko décourager basali na nzambe to be bana nzambe mususu bakende liboso te donc longo na mosala na nzambe to kolobela yango bien évidemment comme d'habitude à mesana ko simba pe ba verset biblique to pe ba référence biblique na yé to kolobela yango na émission na biso ya lelo to yambi na plateau na biso c'est mon tour pasteur Jacques Reobot bonjour shalom et bienvenue dans cette émission. Shalom Dakin, shalom na bandeko bazolanda biso. Très heureux à retrouver Bango dernièrement na émission tout ça qui pour un témoignage oyo to yambaki basala nzambe belé ba o bazali ko témoigner bandeko ba réagir makasi ba bengi biso de partout ba bengi biso na monde mobimba pona koloba que bazo kumisa nzambe pona komona makambo Saint Esprit zo sala elongo na biso tozo remercier bango pour la réaction na bango. C'est vrai que les autres tous allons se retrouver bango ensemble oto ba ko partager na yo thème oto loba et tozali wana pona ko soutenir bango de kwa zolanda biso abo salate na émission oyo ezalaka moment ya ko faire voir bango que nzamba zo sala tilelo na ba témoignage ba komona na oba koyoka ezaka pona ko yebisa que nzamba zana bomo. D'accord, mais d'entre deux jeux pasteur est-ce que ce vrai fait étranger continue dans quatre églises est-ce que ça solo est-ce que bitumba il y a Bakristo, Nabakristo, c'est réel aujourd'hui, tu dois vivre vraiment dans quatre églises vraiment. C'est vrai que Bitumbezali Dakin surtout ebele ya bana nzambe ebele pe ya basali na nzambe ebele pe na ba oyo bazaka te esute bazo combattre lelo eloko babengi miracle na quatre églises mingi kati na bango bazolo batem miracle nzambe ezate la plupart ya ba délivrance ya ba guérison ya ba makambo mineno nzamba osala kati ya ba église mingi bazolo bakeno ezouta na kisi ezouta na soloka ezouta na bato bakeno simba biloko c'est comme si bazolinga kolakisa bato ke epa nzambe eloko malonga ezate nyonso tozomona soki oyoki na église nzamba osala makambo minene omona environnement okomona bato nyonso to baza pembeni na baoyo nyonso to bayeba lobi te okende kuna te okoyoka pe mosala nzamba azoloba azoleka même na télévision azoloba ke so omoni esika ba délivrance ezosalema yeba ke kuna kisi ezali soki omoni bato bazokoya yeba ke eza nzambe te soki omoni babondeli mpona mutu asanzi yeba ke kuna eza nzambe te alors bazo préparer bana nzambe oyebisa bango directement indirectement que nzambe asalaka lisusu te soki omoni esika nzambe osala bato baotémoigner makambo ezosalema yeba ke ezouta epa nzambe te yango lelo toyaki koyebisa bana nzambe ke c'est vrai moto oyo bapaya esi ekoti kati na église pe bato bazopelisa ngo mingi na koni mpenza eza bana nzambe na basali ya nzambe oyo ekoki kozala malamu te olie biso tosangana liboke mpona kobundisa bao bazoboya Yesu Kristo lokola mokonzi Yesu Kristo azobikisa Yesu Kristo azokangola po tomona na ministère ya Yesu azokangola azobikisa milimo mabe ezobima bato azokangolama mais lelo
basali nzambe bana nzambe bango nde bazo telemela koloba ete nyonso osalema na église lelo eza kisi to ezouta na soloka. Voilà, mais quelles sont les causes, pasteur? Pourquoi bana nzambe kaka bango moko ba oyo si bayamba da Yesu Kristo lokwa mokonzi pe mobikisi babanda ko telemela pe makambo susu ozoleka na kati ya église? Pourquoi? La liboso no eza ignorance. Et ignorance d'ake e bomaka. Ata muto azana kati ignorance azoyeba te eloko lokola boye nzambe akoki ko utiliser ngo mosali na ye na kati ignorance wana, surtout soki eko sangana na mokambi lengo lo banini mokambi oki otelema liboso ya bato azoloba te awa na église na biso muto akoyaka te na église na biso ata so na te mutaningana te ata soki oyoki molimo mosantu ekiteli yo sala effort omikanga akokoya te parce que bao bakoyaka eza mpenza ya bonzambe te. Alors soki déjà ignorance ezali na plus haut niveau wana bana nzambe oyo bazali koya dès que ye mpe akomona image ya moto azali kokoya aza déjà na image kati na ye ke kokoya oyo eutaka epa nzambe te. Aussi longtemps loba nzambe ezali koloba ete tu connaîtras la vérité, vérité wana ekosikola yo ekokangola yo. Elingi oloba ke vérité eza nini? Eza ke na kati na bomo ya mutu ezalaka mpe na biloko ya mabe ekoki kotonda na vie ya mutu na ntango ekutani na nguya na nzambe lokola mutu aza mutu puissance ya nzambe ekoki kokweyisa mutu wana bamosusu bakweyaka ekoki nalobi ekoki mpo na nini parce que bamosusu mpe ekoki kozala kwei te mais azwi délivrance mosusu mpe akwei nzambe apesi ye délivrance. Elingi oloba ngai pasteur na ntango nazali koya na église eza même na prière na ngai nakoloba te papa lelo bato bakweya te nazoba lelo bato bakangolama mais mutu akosala mosala eza saint esprit akosala ngo ndenge alingi nala oki obondela mpo na moto nalobi mpe asanza te mais omoni depuis bazobondela mpo na moto abandi okosola jusqu'à ce que abimisa bakrasha toza na sœur na biso moko tolekisaki témoignage na sœur Nasha aya depuis amela kisi ya malaria depuis amela ngo eloko elongwaka ye na mongongo te bakenda na hôpital basala ba radio basala ba échographie basala ba cliché bakenda na ba rayon X partout bakenda na ba laser eloko moko bamona te mais mutu azo souffrir alinga kufa ata bayaki na ye na délivrance tobondeli mpo na ye ndenge tobandi obondela mpo na ye bando sanza biloko akrasha mpenza mabe ebima kati na ye nde ezalaki délivrance na ye lelo tozoloba mutu abika libela mais na ntango na bando obondela mpo na ye nalobaka te ke asanza me nabondeli kaka délivrance eza partage na ye mais saint esprit amoni na eloko ekangaki na mongongo il faut asanza. Alors toza na bato lelo azotambola azoloba aza mosali aza mwana nzambe aza diacre aza mama mokambi na biso komoni bazobondela mpo na moto abandi osanza yeba déjà ke kisi ezali soloko ezali eza pratiquement lukuta eza fait étranger côté na kati église na ngana yebisa bana nzambe ke Yesu azosala tie lelo. Voilà, mais c'est ça aussi pasteur, hein. Tant que lobby que non basali nzambe mususu bazo telemela ko ningana ba réaction à Saint-Esprit sur koti a visiter mutu asimbi mutu mutakwei ko parler en langue ba mususu ba comme boya yango ko parler en langue ce n'est pas normal ba langue auto mona na Congo yango te mais basali nzambe nde bazolo bango. Est-ce que bazana moi partie a raison te parce que bango pe il se réfère aussi na Bible ou les alliés de constitution pour na basali nzambe to pe pour na ba nzambe ba se référer nango ba bi nul le part et si ga mon côté Bible et vanaka que lobby que non ba signe automone par exemple aujourd'hui toko citer pas mal de réactions de l'église ba bougie ba pratique to ba pratique ba bougie ko sokla to makona ba mai ko mais ça va tout ba vin do so makambe belé so ba mungwa ko pokola ba mungwa ba pratique toko benga ta na kati église lelo mais bibliquement parlant ça na nzambe on va ko défendre en côté ba o ba telemela ngo ba pesa ba référence biblique ba moi raison te vraiment par rapport à tout ça. Et puis biloko to benga ba cérémonie spirituelle d'Aquin ezali ko accompagner ministère surtout na ministère de délivrance ministère de guérison vous allez comprendre que Yesu Kristo a bondel pona mutu alobi kendo sokola esika songolo mena esika tinda na Siloé ezali esika oyo ezali teke mutu soki asokoli kuna bikaka eloba na nzambe esala ete mai wana ekoma bomo na kati ya musala nzambe tobengaka ba orientation ya Saint-Esprit orientation ya Saint-Esprit wana ezo remplacer kombo na Yesu te omona mutu abondeli mpona mutu awendre ye belingo loba teke mafuta wana nde kobikisa mais kombo na Yesu yango ebikisaka biso mais musala nzambe nyonso to azaka na orientation ya Saint-Esprit esika nzambe azali kooriente ye mpona kosala musala tosusu mpe akoki omona ke Seigneur a inspiré alobi non eloko kozala lavage de pied est-ce que eza na Bible te ezali na mokanda 1 Corinthiens chapitre 12 bazoyebisa biso mpona badiversité ya badon moto mosusu akozala na don boye mosusu mpe aza na don boye mais na kati ya badon wana nzambe aza na lolenge azosalela basali na ye esengeli mosali ya nzambe azala satisfait na likabo nzambe apesi ye azotala mosala oyo nzambe apesi ye
et aza satisfait na musala nzambe apesi ye soki amoni eloko mosusu eza différent na oyo ya ye atuni nzambe soki akoki kolakisa eke eloko eza yanga soki nzambe alobi ete ezali ngai eloko ya malamu ekozala kosimile likolo ya grâce mpe koreconnaître yango soki koreconnaître yango nzambe aopambola yo mais awa na mboka na biso reconnaissance ya grâce ezalaka te dès que mutu akosala mosala oyo ezali na lolenge na yo te mbala moko exclure ye odiabolize ye olakisi eke te nyonso azosala eza ya mabe c'est vrai que ote koloba awa bacérémonie mosusu eza ya mabe oui toza na bato mosusu bayaka toza na sœur moko ayaki alobi bakendaki na quelque part mpona délivrance na bango balalesaki bango libanda 3 jours mpo mbula ebetela bango après mbula ebeta 3 jours bango bazalaka libanda après basenga bango bilamba wana bilamba etikala bakendaka kuna mpona problème ya mari de nuit mais base renda compte que mari de nuit yango elongwa te toza bapratique mosusu mama mosusu aya alobi akima quelque part mpo bando tokisa mai na nzungu mpo basopele na nzoto ye azalaki asi azika déjà amoni ke so basopeli cette fois-ci nga na kokufa ye kokima ye koya délivrance na ntango akomi toyebisi biso totokisaka mai te bato balalaka libanda te mpo mai mpo mbula ebetela bango tobondelaka na nkombo na yesu mais ere moko molimo mosantu orientaka biso na kati ya orientation ya saint esprit esalamaka mpe na ndenge biblia ekomami po ete bacérémonie spirituelle esengeli ezala na oyo ekomami na kati ya bible oui ere moko elingi oloba nini elingi oloba ke soki nazobondela mpo na mutu nzambe aoriente nga mpo na likambo boye epuis nayebi ke eloko oyo eza volonté ya nzambe nakobanga kosala te parce que mutu moko soki amoni yango akosuspecte nga to akoloba eza biblique te nakosala yango par exemple dernièrement ndeko moko ayaki ayebisi nga pasteur ndeko na nga mongo ndenge toza boye ndeko na nga asambelaka na témoin de Jéhovah ndenge toza boye biloko na eza libanda alors nga nayaki kosenga losambo mama wana apesante nga molangi na ye ya mai oyo ya 500 francs alobi pasteur nalinga kobondela mpo na mai oyo na ntango na okende okutana na ndeko na nga akopesa ye mai oyo soki akobwaka na ndako soki akomela amela ngai te nayebisaki eke ayelanga mai me ye ayaki na mai esalamela yo ndenge kondima na yo elobi nabondelaki mpo nango akendaki epa ndeko na ye ayebisi nauti na prière pasteur abondeli mpo na mai oyo zwa yango soki omela mela soki okosopasopa soki okosokola sokola wana ezalaki kondima na ye ndenge tozoloba boye mobali azonga akotisa biloko na ye na ndako libala ekufa lisusu te est ce que soki nazwi kai ya moto balingi babengana ye na libala esengeli natinda mai te parce que ezalaki orientation ya saint esprit mpo na mutu wana mutu ayaki na kondima na ye alors soki moto mosusu amoni yango akoloba kuna bakenda kobondela mpo na mai apesaka bato mai non nga napesaka bato mai te mais soki moto aye na eloko na ye alobi pambola moto akoki koya meme na elamba dakin po bible ezoloba na acte ke eza na bato oyo babanda koya na balinge bazotia yango na nzoto ya pierre pierre asengaki bango linge te mais bamonaki capacité ya nzambe bamonaki nguya ya nzambe bamonaki puissance ya nzambe alobi moto oyo aza ya nzambe ata soki totie elamba na nzoto na ye tokoki kotia yango na bato bazobela bakobika est ce que pierre asalaki yango doctrine non ezalaki orientation ya sainte par rapport ya bato oyo bandimaki ministère na ye eza na bato mpe bazoya na bilamba akela yango na hôpital atie moto moto abiki toza na bato awa bayaka na bafoto moto aye na foto na ye toza na papa moko aza na hôpital asali 9 mois atambolaka te avandaka te colonne vertébrale ezalaki na pasi mwasi na ye na foto nabondeli mpo nango lobi na ntongo babengi nga balobi moto avandi est ce que mikolo nyonso efo tosala séance ya foto non ezalaki orientation ya saint esprit voilà nyonso tozolobela par rapport ya thème na biso ya lelo le faits étranger oyo ekoti lelo na kati ya église ye mpo oza moko parmi inaloba lokwa basible lelo kati na basali na nzambe ebele moi j'ai même attendu quelque part et pas mosali na nzambe mpe koloba ke non ye auta Nigeria donc pasteur Jacques n'est pas congolais auta na ye Nigeria ya na ye na Congo abatama titi sima komi congolais ayebi Congo bien komi congolais mais azana biloko na ye déjà ya Nigeria kana libela ça dit so do sala aujourd'hui ils en na sima ya makasa na sima ya biloko mususu ce n'est pas le pouvoir ou bien assez la puissance que ya directive ya Saint-Esprit. Non, c'est vrai que ezambala liboso tenga pe na yoka tozolo babongo parce que lelo et comme so bamoni nzamba zo sala mutungolu bakomi kolukila ye balati elamba moko boye c'est vrai nga pe na yoka bazolo na étranger nous congolais na yoka nga nazala nga congolais 100%. Le fait que naza pe fier ya kozala que baninga mususu ba okanisa il faut kako ke Nigeria il faut pas ozala ka Nigeria nde ba mona ministère ezala ndenge bazomona sikonga na tona zo bazolo babongo na okumisa nzamba lobi gloire à Dieu nzamba ko utiliser un congolais bato baza na confusion kati ke non makambo to mona ngona Nigeria
makamoto mona kango kala ba passer à Nigeria so ba zo mona ngo na papa so congolais na okumisa nzambe nga ko yesa bandeko bazolanda biso eza même ba témoignage o ba kolanda lelo eza nguya na nzambe zo sala na na koma na Nigeria te so na okende pona ko visiter ba église mosusu ko kutana ba sala nzambe ko partager na bango kende pona ba séminaire ko kende pona musala nzambe mais ko kende pona ko zo eloko na kotika ko kende ko zo eloko te parce que eloko ngo nzamba salinga grâce apesa ngonga awa na Congo et le lezo pambola bat. Voilà, pasteur, je crois que Kenesco Kota là, je crois une série à je crois 3 ou 4 témoignages, tu vas trier juste quelques témoignages et total et puis on va se retrouver juste après témoignage autoco dans l'émission Nabiso Yalelo. Regardons attentivement et on se retrouve juste après. Shalom shalom bien-aimé. Naye ko partager na bino ba délivrance o ezoleka na église Elemungolo ya sika. Bien-aimé moi non bali obozomona ba yaka na ye na Elim, o me bande ko tungisa ye, abande ko koya malade d'épilepsie. Donc ba ye na ye tongo moko balamuka, bamoni mutu abeli liboma. Papito abande ko bela épilepsie. Akoya ka. Donc à chaque fois surtout lali, ngane to ça pas grande sœur na biso. Surtout lali donc makanisi na biso to la ma pongité profonde, faut boyo ka na chambre na ye. To bona ka grande sœur nga yo Carmel yo fa na chambre, yo ba mambele ka dibanda te, na makamudi. Ya ko tala mambele ka na chambre papito abeli ba ner. Papito abeli ba ner, abela ba ner ndeni. Grande sœur na uta zolela bibo zo kwate bana mane ko tuta mire boy ngabi so tuta mire ngabi diable asa mokosi biso le to ke de prière ngala bi eza mardi to ke papa pasteur Jacques grande sœur na bo mu ndeka zo saba mouvement be to kanyi ku porte le pan to tsekadi nda zo saba mouvement boya zo sala ba menace to bunda ki donc poto ya be grande sœur to bi to tseka ba singa avana na ngabi te azolela ngabi te to ke papa pasteur Jacques ya to ye awa to komi kwa kita ya ki passe ba frère bazo comme mais frère a prière ya bien problème ni ekoleli papa pasteur pas comme ina suka ya prière si il y a ba sisi pasteur Jacques ay botika eka wana vandi wana pasteur Jacques ba liko dala tout ni ne comme de to expliquer donc première fois na vie na esa mon pasteur Jacques abi ça va botika eka bon sisi makambo na abandi ko sa de prière là to zo eka na ndako pasteur abe bokende bo pese ka kisa melala akoma ne bien quand ne papa lobaki to komi yaka mardi mercredi donc to la mu to tala mo évolution donc mutasangi normal nenga zala ozomona pe ndeko na ye ya mwasi ayaki na problème moko banda kotungisa ye yazalaki soki avandi mikusa nzoto mobimba soki mo ebimi yo kozala kimia me yazaka kimia te biloko banda ko bima ngai donc ezali biloko moko babanda ko tinda ngo mwana moko boye ayo ko ebisanga ke biloko ya mama mutataka ngo ayo moko ba bibomba ndine ko maka nzoto mobimba papa abina ngai so na yeka na pesima abina nga zoka mai wana melaka sopela ka ngope na nzoto banda osala kande papa zoloba ne na zabo donc mama na biso bozomona oyo ayaki na kai banda kotungisa ye mutema na ye ezalaki kosala lokola ba tension donc tension ezotungisa ye nde bayaka na ye mosana nzamba bondeli pona ye tango na yaka awa mwana nga bana osimanga poto katsa prince nazo kokate so na vanda nde bato batelemaka awa na bana okokate so nazala ndako poka na kota na chambre na okokate tension mona 19 20 16 ka bongo échange atu nazo tambola na mwa lokola sima ezodinda makolo na tambola bien te demarche kuto échange kinga na lembaki na ngai penza tango babenga na yabo na bite na tamboli pe mingi mbongo esili ngai bakisi nazoka 5 sortes bakisi dans un mois il faut na totaliser lokola 75 000 l'air ezalaki na bato ya kala pendant 10 jours faut na soma bakisi 25 000 tension zo mataka na souci wana même kona kutana kana papa apesa nga na assurance moko to na zwaka penza kimia nanu malgré nazo teka te menaza nga transporter l'air na kendaki na nga na kendaki contrôle to asike na nga na zo depuis 2006 to na ngeza ka likolo ezalaki 94 docteur embrassé nga tuni ngai qu'est-ce que tu as fait na ebisenga lobi nzambe ka mutaselinga na koma na to ya boyo mwana na biso bozomona bayaka na ye na mama na ye na délivrance problème na ye ezalaki mwana oyo abandaki kokwea maladie ya épilepsie alors to mama na bango ayepa na ye ebandaki kosala mwana passe baninga bazotanga rentrée scolaire me yatangaka te moya akende classe eza te soki bakomisi ye akokoma na classe na mokolo azokwea 5 fois na kati ya classe nde mama na bango azwaki mokano mwana vanda na ndako mais amonaki na télévision
makambo nzambe azo traiter na église elim tango aye na mwana na ye bondeli po na mwana na elelo na zebisa yo rentrée scolaire yango ezongi ozomona mwana olo atangaka te melelo ye ora na uniforme pe azokende classe depuis classe ezongi école wana bayeba eka koyaka melelo na zebiso na ba professeur bango nyonso bazokamwa eloko nini esalameli mwana wana eza esalami na elimu ngolu ya sika tant maladie bando sanga bapesanga tokenda na bokoko bapesanga bikila nalia supondu te nalia mungusu te nalia pe ngulu te tant maladie zoyanga na zena 5e po biloko balobe nalia sute jour na yaka na ibise pasteur na bi ndena ovana ndako batu bikila na batu bolinga te bondela pona nga biloko na ndolia te na komolia pasteur abondeli pona nga tanga bondeli na ye to nazongi na ndaku na komi na ndaku na kuta balambe biloko na bia na nzala ba pesinga biloko na lie to na lie za na mbisoka na lie na siso lia ba na ta na suka bwe ba singa bi biloko yo lie ezana mungusu na kati ngabi esali ka bien pasteur abondela ki deja na sina liango pe na liango junana mobimba na koti na pe na vandi ti na lobi na ngona Yesu puya eloko moko te pe sali ti lelo elo Voilà, des retours sur ce plateau après cette série de témoignages. Pasteur, mon explication, Moukié, par rapport à témoignage autotukutana et banagi les gars ni na moi mon coup c'est vraiment par rapport à l'image. Oui, bah toi kaka sangoma kamo zamba osala, ba ondi makeno, zambe na bomo ya osala tilelo. Sur na biso ayaki ba bwa la maladie empêché. Chaque fois zonga ka souvent, nzamba bikisa ye ndeko na ye wana akoya ka maladie ndeke même kolomoko na tongo la muka koma liboma. Ba na ye awa na bazokota na ye awa ozomona penza mutu. Le frère ayaka akomi penza liboma ko na bato ya quartier bazolanda na sima obundela pona ye nzamba bikisa liboma isila papicho lelo ko makasi mama na biso yo abanda ko so pendant 10 ans azaka diabétique mais lelo akenda ko sala contrôle ba niveau ya sucre na zonga normal sœur na biso yo atangaka atikala ko tanga te parce que akoyaka ba épilepsie mais lelo tozolo ba bwenane o yazongeli classe nzamba zo lokumu po azo sala makamango ti lelo bi kamwa ti lelo ezali. Mais c'est ça aussi, bon, toujours dans la thème, tout ce que nous avons vu, c'est bon. Tout ce monde a continué comme ça. Mais biso ba indimitoire à l'église. C'est total à la télévision, tout ce monde a marambo, on dit pas pasteur, on dit pas pasteur comme quoi embrier biso. Bon, c'est tout bunga, liko na bango, batumi ba komi ko préféré, ko tika na bandaku, ko sambe na bandaku, ba vanda no yebo na Bible na amité ya yemoko, donc yemoko asala ba délivrance, auto délivrance, ba biloko tout yemoko asala en nzambe parce que dans l'église, tu dois comprendre qui est dans la vérité, qui est dans la fausseté. Non, dans un mensonge, non, dans la vérité, parce que l'union sur la Bible, vous avez un abacher, vous avez un verset biblique, mais biso sur tout ça, vous avez besoin biso pasteur. Na lingakira bisa bandeko bazolanda biso qui jamais cause l'embrier parce que le banza mengo moko zolo bana mukanda Hébreu chapitre 10 verset 25 kokoki jamais ko abandonner assemblée na yo. C'est vrai que les autres tout monde bandeko belé ba vena banda ko zolo bangana ko de église te pour ça décourager pas du tout. Mutu oyo akomaka azwaka eloko akena ngo tina suka nzamba apesa ka récompense. Ezana bato yo David akena na bango sotale na 1 Samuel chapitre 30. David azwa bato 600 personnes pour balanda bato ba ki copier mboka na bango ba pia basi na bana. Mais ezana bato musu ba koma na nzela lobi no nga na zongi na nga pona nini po alembi. Mais mwana na yaza kuna mwasi na yaza kuna ba pia bango otokolo balelo pa bakuluna bakenda na bato. Mais omwana mutu alembi na nzela pe atiki mwana na ye sor na ye ebite eza ba muso balobaki biso tokende tina suka nga ko ebisa qualité na race ya bandeko bazolanda biso ko abandonner te ko vana ndako te ba pasteur ya solo baza muto akosa ote ba église pe o bazote ya Yesu na ndenge ya solo bazali soki lobi ozaki quelque part ozaki décourager dakene to sto lakisa ba image awa ya muto avanda 4 ans na ndako me atelema bandi osambela musala nzambe oyo abandi ko sambela Yesu nzambe te avanda na ye me na tango amonaki ya ye atombo aminzamba saleli faveur ngana ebisa ndeko azolanda biso kozala embrier te kovanda pe na ndako te komona pe te ke vertige na okende wapi te lelo nzamba yeli yo place ozali tamso ozalaki déjà découragé omonaki makambo ngo ezalaka ya lukuta okutani pe na libaku mabe okutana mosali ya mabe asala bino makambo moko ya mabe na kati ya ndako pe bino tu bodesida bokosambela lisusu te mpona prophète wana mpona pasteur wana mpona apôtre wana mais lelo
loba nzambe yeli yo lelo tikete nzambe wana oyo abenga yo azongso na nzela na ye na nzela ya telefone wana okiko benga to sunga yo na prière pe ozongela bonzambe. Voilà, c'est bien pasteur, mais bandimi oyo baza ndenge lobi na ba continuer ba kene to ba bosa na banda kuna bango te ndolizo ba église na bango te ba kene toujours soki ba na kati ya kobunga ba mona mabonga ba mona te. C'est-à-dire mosana nzama za na kati ya mabe mais asala bango mabe te ayela bango ba pratique bango tamsu ya mabe te mingi pe bazali mazali na kati ya kobunga. Ko bato ba na kati église wana. Bato na nzambe ba interroger Bible, ba se confier na Saint-Esprit ou bien mayela bomotonde et ça la bala na pasteur malé na français tout na lingala ninga te yaka ba comprendre ba faute ba comprendre ba erreur ba bimana bon et ngana bisa bandeko bazolanda biso que mo kolo batu eza pasteur te bato yo kaka bo bakenda ke église pasteur azali kolo abatu wana te église pesa kolo abatu te kolo mutu eza nzambe et puis oyebi que oyo bakokaka te koyebisa ye mutu par exemple na kati église bayebisaka ye soko moni délivrance bazobondola mpona mutu o mutu abiki eza lokuta na tango par exemple amoni ba témoignage oyo alandi yango après ekomona lobi makambo na ngana ebe eza solo eza kutu na ba témoignage musu to pesaka ona mutu a reconnaître effectivement aza ndeko na nga bando bela ya solo to yebi pe abika na tango omona bongo eko permettre ya pusana oyebi dake nzamba asali biso faveur lelo tokomo yamba ba pasteur pour la séance de délivrance nazo yebisa yo liboso ya nzambe e bana ngolo asika ba yeba ba oyo to sala bango ba délivrance ba yebi yo pe oyaka er moko oso yamba pasteur moko utangola pasteur wana yaka utangola aza malade oyaka o interviewer lelo tozo ba boaza na France so bazolanda biso na France otala biso akome bien vraiment santé kitoko mais utangola alobi abando bonde la pona bato mais na niveau akoma kinango oyokaki azo moya koloba ezate mongongo ekoma muke mais pasteur wana bika nous avons pasteur Jules aya omona ye auta na kingabwa lelo nzamba osala faveur pasteur muso to ko ya dernièrement lobi pasteur makambo nazo mona na ministère lelo so na yebaka so lelo nzamba nga sanga faveur lelo to mona ba pasteur azoya pona lobiko ngana bisa pe pasteur azola nanga so ko mona ba complication ko boye na dimension moko boye ya ministère esengeli ko luka muto azana ngolu o ekoki ko sunga yo elingolo bateke soki alukinga ngana leki ete ezaka likabo so nzamba pesi muto likabo ezaka pona édification ya corps du Christ édification église nazo sunga bango tozo bondela pona bango po ete musala nzambe kende liboso alors bandeko bazali na kati église esiko libunga eza nzamba kotika bango babunga te ata ndenge nini nzamba kopesa ka losiko po ete un jour bayeba ke non nzambe a orienté biso na nzela musu voilà soki bamoni moi dimension moko neti moi likolo ba luka pasteur Jacques ezate ke po yo leki bongo de loso pasteur Jacques amoyi kam o leki pe moi dimension a luka pasteur nini pasteur nyonso to azalaka na mentor pasteur nyonso to azalaka na ba coach kamuso mutu omona ngo mabe mais sengoza na coach sengoza na mentor nazala ba mentor bato yo babanda musala oyo avanga et puis nazalaka na sonité kozala pembeni na bango pona apprendre esika bango bazwaki victoire pona éviter esika bango bakoyaki po ete ngai natambola ndenge esengeli elingolo basoki mutu nzamba apesi likabo elingolo bateke ya koka ezalaka père moko penza omoni penza avandi penza lokola mwana ko bazotea nazoyoka osanza bazobundela mpona bato ngai naza na protocole so omoni ngo ondima te mais na tosalaka yango mpona kolobaki nano na komite esengeli nakoma quelque part pasteur mpe azolanda nga yebake tokomi nanu te soki oza na besoin lisungi ya prière et puis awa na ngai naloba nazokumisa nzambe mingi mpona bapasteur bazobenga biso ebele eza mpe grâce po komona mosala nzambe komikisa kobenga yo kosenga prière eza ngolu nazoreconnaître ke eza ngolu nzambe apambola bino basala nzambe oyo bazosala biso confiance baza ebele baévangéliste pas plus tard que hier prophétesse moko abengaki ngai na Angola alobi pasteur sunga biso mpona prière boye ka moko ezalaki awa na Angola ngai nabondelaki mpo na yango namoni mpenza makambo esimbi mpenza te mais moto yango alongwe na Angola azoya kuna na Kinshasa mais ngai namonaka na télévision mpe namoni ndenge misala nzambe asalelaka yo nabengaki oke landela mutu wana na likabo nzambe apesi yo nzambe abikisa tu vois par exemple c'est extraordinaire elingo loba te ke prophétesse wana alobi te ke ya akoki te mais amoni asali musala mais comme na dimension mpenza esengo ndenge alingaki te alobi mosala nzambe aza na Congo a continuer na musala wana alors collaboration wana nazokumisa nango nzambe tika nzambe apambola basala nzambe nyonso pasteur mususu pe nano akutana na ngate mutu auti na église na ye na Angola ayebise papa siko ndenge na nizoke na Congo na sambela wapi alobi
kende pa pasteur moko boya le kaka na RTVS 1 apesi numéro na nga na tango aye to bondeli pour lobi papa pasteur na nga nda tininga nano amona yo te mais amona ka ningo sala ka Nzambe na ba émission alobi atininga na ko sambela tala makambo ndenge Nzambe azo sala eza ba mususu ba ba ondima te mais ebele bazo reconnaître grâce wana tika Nzambe pambola ba. D'accord, merci pasteur to komi pratiquement na suka émission mais nga loga molobeli ya bandeko bazaka libanda ya mboka na retourna pasteur, est-ce que prise en charge na suivi c'est vrai par exemple au PCA mingi za bandeko ba uti libanda baye awa na Kinshasa mais est-ce que yo okenda ka non ba normalement molimo te yo comme au pasteur abimaka sala ka soki nité na ninga téléphone vous assistez aussi aux personnes bon encadrer bango prise en charge des nabi kezala est-ce qu'ils ont combattu le lot ou bien sous boutique bien sûr to bato ebele dake ba bengaka na numéro ozomona plus 243 oui 82 20 38 38 7 numéro wana soki obengi okozwa ngai na kobondela pona yo bato ebele bazobenga na ba continent nyonso na ebisaki la fois passée tozana sur na biso moko ala na biso na Chine tozobondela pona ye tozala bandeko toute une grande famille balanda biso na Égypte tobondela pona ndeko moso abenga biso na Soudan du Sud tozobondela pona ye bandeko ya Nairobi kolobate na Tanzanie kolobate ezana bandeko moso babenga biso na Tchad bazolanda biso lelo moko azana Tchad abenga biso tozobondela pona mwana na yaza kana problème bandeko wana nyonso tosala bango prière po ete Nzambe asunga bango effectivement bazomona pe ngolu na Nzambe pona ndeko na biso azwaki libaku pona olanda biso lelo na olanda biso te soko bengi na numéro wana na plus 243 82 20 38 37 toko soutenir on a prière et puis chaque fois ce qu'on a un problème au bengi toko sungayo. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui pasteur mais toko kabana la prière bobo mesano ndenge to mesana nzela émission et puis donner mot ko pesa donner mot na yo par rapport à émission par rapport à thème ya lelo et je souhaiterais c'est que suite il y a thème oezala pour to kene balé c'est vrai to ki pema par rapport à thème ya lelo mais to silisino sauter long c'est-à-dire prochainement je souhaiterais c'est que to ko taper na mozindo lisusu il y a thème oyo mais laissez-moi dire un grand merci na bandeko ba sungi biso sur le plan technique merci na DT Aimé Image il y a toujours il y a église Ngolo Asika awa bado toujours na sema kolo pasteur Jacques Reobot merci na ndeko Yasser Kongolo merci na Ursile Benjamin et merci également à Noélie Mungezi aussi à ingénieur Gilles on a beau sanité madame Kadi Kimbuta depuis Angola, Nzamba Zano Bipai Ozali. Un clin d'œil, un grand merci à Moussala Makassi de quoi, au berger, berger Josué, Moussala Makassi Nzambe Azano Bipai Ozali. Merci aussi à mon grand frère BWM Boka Mana Michel, juge d'instance dans le tribunal de travail na Gombe, Nzamba Zano Bipai Ozali, grand frère propre. Merci à sa charmante épouse, madame Arlette Boka Swami. Merci à Nordi. Merci à Nordi et Nzambazon Ozali Nzita. Merci également à la bande surtout à telle émission Mukolo Yalelo. Ngai to kabane prochainement pour un nouveau numéro mais na tikibino na beaucoup ya pasteur pour un message Yasuka et puis na Losambo to kutana prochainement. Message Yasuka ezali que bandeko bazolanda biso suko ozali na province ya Kinshasa ozali na Brazzaville oza partout qui ko rejoindre biso na ba séance de délivrance aux Salema chaque mardi, jeudi na samedi même mikolo nous avons la prière il y a 40 jours à jeûne et prière nous obondela kapora komitika na maboko ya Nzambe lokwa tozana 40 jours chaque jour à partir déjà 8h tozali awati 12h chaque jour jusqu'à ce to koma na mois de novembre le 15 abandeko nyoso to bazolanda biso tika ete oki ko rejoindre biso bengi et puis okoki koleka pe pour la séance de délivrance ngana bondela pour bandeko bazolanda biso na kombo na Yesu Kristo et si kozali Nzamba peso lobiko peut-être ozomi okapasi ozobela ozana ba douleur ozomona ozolala bien te oza tourmenté na milimo mabe na kombo na Yesu Kristo fungwama au nom puissant de Jésus Christ tiketo fungwama Yesu Kristo aya ko sauver yo na eloko nyonso to ezotungisa yo lobiko ekota kati na yo Nzambe apesa posa motema na yo na pamboli yo na kombo na Yesu Kristo na evito zali na 40 jours tikete 40 jours ezala la faveur na yo yo pozolanda biso rejoindre biso chaque jour à partir à 8h 12h tokobondela pona yo que Dieu bénisse shalom shalom. Merci, ça est fini pour aujourd'hui pasteur Nzambe azaloko moto kutani prochainement.